Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Mbote balandi na biso ya Congo Check Check, bisika nyonso bozwami, napesi bino mbote. Napesi mbote na papa Mutombo Sibu, bosa na ngai oyo asololaka bien, oyo alingaka namonanaka na bandako ya bato, oyo apesi ngai ba relation epai na epai. En tout cas, Nzambe apambola ye. Pesi mbote na balandi na biso nyonso ya Congo Check Check, bango nyonso vraiment, baoyo bakomelaka biso, baoyo babengaka biso. En tout cas, Nzambe amona bango pe asunga moko na moko. Lelo tokutani bongo na lisolo ya mabala, kaka ndenge tobetaka ya kuna pe tolakisaka bino pe ya awa. Bandeko balandi, likambo nga nazoloba eza ya bato mosusu balobaka kaka basi batosaka te, basi bazalaka boye, basi bazalaka boye. Mais eza na bapapa mosusu bazwaka mwasi ndenge ya esclave, azwaka mwasi wana lokola mowumbu, lokola muntu moko oyo ye azalaka na ye ntina te, po aza mwasi. Eza bongo te. Lisolo nga nazobetele bino eza couple moko oyo nga nayebi, tozovivre na bango na quartier moko, mais topartageaka. Mwana mwasi wana alobi ke mama, il faut oyebisa pe bato makambo nga nazobika, oyo ba mosusu bakobika yango, obeta yango pe sete, ba mibali mosusu pe bayoka, batika bizaleli wana, eza mabe. E couple wana baza na bana mibale, babalani bien, bavandi, baza sika moko, babikaka bomoi sika moko, mwasi na mobali. Papa wana aza nanu mwana moke, mais aza na bizaleli moko lokola ya tata mokolo. Ata mokolo yango azalaka na bizaleli wana te. Bizaleli oyo aza na ye wana eza bizaleli ya kala, ezalaka lisusu te, emonanaka lisusu te, mais ye atikalaki nango. Bizaleli wana apesi mwasi ba condition, alobi ndenge yo oza wana okoki kotia crayon te, okoki kokangisa suki ata kabelu te, yo ndenge oza wana matanga ata ya famille na bino, ezala ya famille na ngai, yo okopona mokolo ya kobimisa oto ya kokunda na ba 2 jours wana, yo okoki kolala kuna te. Place oyo ovandi okosolola na muntu te, yo oza kaka na ye na ndako. Mwasi ndenge aza wana, ye akolata eloko moko ya bien ke mwasi angali boye te, ye azala kaka flou kaka po papa wana asepela. Mais papa wana asapaka, nazoyebisa bino ke atie ekoti, jeune wana asapaka na ndenge ya moke te, mais mwasi azalaka na ba robe moko boye, ye akoki eloko moko te ye akoki kosala. Soki akuti ye bongo bakoyokana te. Mais mwana mwasi atosaka kaka, po bino bolobaka ke basi batosaka te, basi batosaka bazali. Mwana mwasi wana atosaka, bato balobaka, ah, mwasi oyo ndenge nini azalaka boye, ye asololaka na bato makambo ke soki mobali aye abengaka mwa mobali wana aza jeune, abengaka ye papa. Biso nyo bato nyonso bakanisi papa, soki papa na ye oyo to nini, papa, papa bonjour, wana andimi. Mais mwana moke oyo bakobenga yo pe na kombo ya bojeunesse, yo ondimi mwana mwasi wana abenga yo papa, eza kaka papa. Papa wana eza ta papa kingandi, eza ta ya sentiment moko boye te, papa mpenza kombo mobimba papa, bachangeaka yango te. Mais mwana mwasi abengaka papa wana. Mokolo mosusu kaka ndenge matanga eyaki, mwana mwasi azalaki na baleki na ye na ndako wana, kaka na comportement ya mobali ya mabe, bana wana bakenda. Ntango bakei, bana wana bazalaki bana mama na ye, mais papa bazalaki ba papa différent. Kuna bakendaki, bakei kozwa matanga na famille ya ba papa na bango. Il faut yaya na bango pe alanda bango, po aza yaya ya mama na bango. Même ba papa baza différent, mais aza yaya na bango. Ntango ye mwana mwasi alandi bana wana, papa ayebisi ye ke ndenge eza wana pona mokolo ya kokunda oto ya kobimisa ebembe. Mwana mwasi alobi ke ngai naponi mibale, ya kokunda na ya kobimisa. Te, yo okopona kaka moko. Alobi te, ngai naponi kaka oyo ya kokunda. Bayokani, bana wana bapesi yaya na bango mbongo, alobi olambela biso pe biloko ya bapaya na biso. Aye na biloko, papa wana alobi yo okolamba awa te, akei kozongisa biloko. Mais mokolo ya kokunda wana nde ebembe ebimi, bakei kokunda. Mais awa na Kinshasa na sina ebeti pe lisolo yango. A Kinshasa awa soki yo okufeli, ozolela, mais ozolela na bato bakolanda yo po oyebi koza na likambo. Baza kaka batomboli ebembe, batelemi. Bongo biso tokovandela wapi? Na bar oyo ya papa Kingandi oyo tovandela koto oyo. Seke bakoembrouiller yo place wana. Ifo yo oloba, ozala na place oyo okoso bombisi biloko na masanga, soki bar nini, bango balanda yo. Sikoyo ekolanda wana eza kaka otuna oyo nkoi, otuna oyo nkoi ya secret ezalaka te. Me tosambelaka awa. Mwana mwasi akendaki kuna, babemi bango nyonso, bakundi motu baye. Ntango bakei na mwa nkoi wana na lisolo mpe amonana na bato kala, aye ere eleki, akoma kuna, akomi mwana mobali wana. Bandeko balandi, akongoli biloko nyonso ya ndako ya ye, ya ye, ya ye, ya ye nyonso, atikeli kaka mwasi bilamba na ye ndambu wana, na bilamba ya bana. Bana bazalaka ya biso, ye amemeka ya ye, atiki na ya bana na bilamba mwasi. Kiti ezalaki poa, mwaye abimisa yango ezalaki te, atiki na kiti. Mwana mwasi aye, akuti batikeli ye fungula na baninga na ye ayokanaka na bango na lupango. Ah, aye wana, balobi ya mama Kingandi, fungola yango oyo papa atikeli yo. Atiki, ake wapi? O tomoni abimi kaka na biloko awa, abengi taxi, amemi biloko, amemi na télévision. Nde eloko ya motu ye ezalaka na Kongo awa, soki moto aza na télévision, akozwa bana ya bato nyonso mpo aza na télévision na ndako. Mwana aza kota, aza na télévision, amemi télévision na ye wana na mwa radio makasi na ye yango wana, atoki biloko, akei. Ntango akei, mwana mwasi atikali ndako vide, atelemi, makanisi esili ye. Mwa amele ye wana, oyebi ke esilaki ye. Aye kotoke ngai: "O mama José, mama na ngai, tala likambo oyo ezosalama, tala mobali ngai." Nayebisi ye: "Tobondele nani, Nzambe apesi oyo kimia, mpo soki oza na kimia, makambo nyonso ekoleka. Kende olala, telema." Atikili yo musi ya mwana: "Zwa kaka éponge ya bana wana, tanda yo, olala na kiti, lala, tongo etani, lobi tokoyebaka papa wana aza wapi." Mwana mwasi atikali, alali, tongo etani, alali. Troisième jour, papa wana kuna akendaki, aye kozonga. Ntango azongi, akuti ndako ya kokanga. Mwana mwasi mpe aye, bayebisi ye papa Kingandi. Ah, akozala abosani eloko mosusu na kati ya ndako oyo aye kozwa na butu. Papa aye, atoke porte, fille wana afongoli te, tititititi, afongoli te, asimbi nzela, akei. Na ntongo aye kolela embuscade, aye wana: "O nalingi Ye alobi: "Te, tokosolola awa te, bimela libanda mpo nayeba eloko oyo nini etikali awa." Basali kobendana, papa akei. Mwana mwasi akei na bar, abimisi nkoi na ye, ameli na baninga na ye, babandi kobeta. Atie crayon mokolo wana mpo délivrance emonani, atie mpe mwa crayon na ye bien, alati mpe mwa pantalon na ye, azalaki libre mokolo wana. Moto ya mibeko azalaki lisusu te. Akaye na bar, moto ya mibeko ntango aye, alandisi, ayebi ke azalaka na ikiri boye, akei mpe wana, akuti mpe mama avandi. Aye wana: "O, ndenge nini?" Ye alobi: "Bien." "O bana naye kozwa nde bana." Ayebisi bana, akitisi bana, alobi: "Bana, papa yango wana, bokende na ye." Papa amemi mwana, atelemi. "O, bongo bilamba ya bana?" Ayebisi mwana ke: "Kende na papa, ofungola ndako, ozwa bilamba na bino, bokende." Papa bapesi fungola, papa azokende lisusu te. Bazalaka makasi kaka na kobanda makambo, sukisa yango akokaki te. Mwana mwasi abandi, avandi: "O, tokende epo nazozwa baattestation ya bana." Alobi: "Nayebi place ezali." Ayebisi ya mokolo: "Papa, omonika mwa saki na bino wana, kende ozwa, opesa papa." Papa atelemi wana, akei te. Akomi: "Tokende kosolola eboyi na boye." Akomi kobenga, ayebisa baoyo, ayebisa baoyo. Mwasi amoni bato balekisi kaka conseil ndenge ezalaka, bamemiani, baye na ndako. Bakóma na ndako, bakoti boye, papa azwi ndako, akangi, afukami genou: "Mama, limbisa ngai, oza mwasi na ngai, eloko ezosala ngai eza zuwa." Mwasi alobi: "Ezalaka te, oyokisi nga soni na bato nyonso. Oye na taxi, ememi biloko, okei, otiki ngai na eloko tata 10 franc omemi. Olobi ke ngai naza mwasi mabe mpo namelaka masanga, naza na caractère lokola basi libala te." Soki alobilobi ti okei, sikoyo ntango ozoya awa, bato oyo bayebi ke ngai nazaka mwasi mabe, tokoyebisa bango nini? Oyo oza mwasi na ngai, ekosala eloko te." Papa atingami wana. Mwana mwasi aye koyebisa ngai, alobi: "Tozalaka na kopesa toli mpo biso topanzaka te, ngai nasangisaka kaka, mpo eloko oyo bato Nzambe asangisi, yo okende kopanza, yo oza nani?" Nayebisi bango: "Mama, bato wana kolanda bango te, bato wana basambaka na Nzambe. Ndenge nayebisaka bino, Nzambe alobi: 'Oza wapi?' Oyo mwasi oyo opesi ngai nde alisanga mbuma." Makanisi eseli Nzambe place wana, alobi: 'Bokende nani, bokokufa na kanda ya réponse ya bato wana. Mama, kende ovanda.'" Mwana mwasi aye kovanda. Bandeko balangi, nayebi ke ebele baza wana, batosaka ata na poto wana, basi batosaka bazali. Soki moto azotosa, eseke aza mowumbu te, mpo bato balingaka bato batosa bango te. Soki otosi, aye koexagere, akomi kaka nyonso, yo okomi oza na liloba ya koloba te. Mpo na nini? Mpo yo tosi nyonso esalaki mwana mobali wana. Mpo sala boye kaka tosi, sala boye ndenge topesaka conseil ya kotosa, nde aye kobanda sikoyo, abandi kosalela ye makambo nyonso ya mabe. Ntango na kati na biso oyo baza na misika, boza na bizaleli wana, bapapa, botika bizaleli wana. Bozalaka bino bato ya liboso kokende kobima na ndako koloba mabe, bino bato ya liboso kosenga pardon. Ntango yere bofukamaka na butu lokola bazali okongolo wana, bato bazalaka te. Ofukami na ntongo, komenge ngai jamais na kofukama, mais outi kofukama na ntongo, komenga ngai nafukamaka te. Obandi kodiabolize baninga oyo baza mpe na ntango bakokende kofukama mpo makambo ebongama. Yo okomi koyebisa bango ngai nakofukama na mwana mwasi te, mais outi kofukama. Tika badiabo na yo wana. Oza okei na nzela, okomi boye: ngai nakofukama te, ngai epai na ngai mwasi asalaka boye te, azalaka boye te. Mais oza zali okongolo, ofukama na butu, bato bayebi yo. Mais ntango na moi obandi kopesa bato mosusu baide ya mabe, obandi koloba mabe, otoki biloko, okei ozwi échec, oyo kozongela mwasi wana na ndako wana, mwasi alimbisi ye. Kaka ndenge tolobaka ke basi tomikitisa, bato wana baza kaka bato. Ndenge tomonaka bango boye, balingaka kaka bazala na raison, balingaka kaka mwasi akoma soki ndenge nini mpo ye motema na ye esepela. Crayon ekoki kobalisa mwasi te. Toza na bato ebele batie crayon, batie maquillage na ndenge nyonso, mais abala pe te. Toza na bato mpenza, bato batali ba mwasi oyo azalaki boye, abala pe te, ti lelo moi ya lelo oyo azotambola boye. Toza na bamosusu mpe atie eloko moko te, eloko ata azalaka simple bongo, omoni azwi libala moko, bino nyonso bolobi hey! Kaka ye muntu wana, ye wana kaka azwi. Mais bapapa, bozala na makanisi ya mabe ke moto alata mpe eloko alataka kaka boye te. Eloko eza motema motu te. Moto akoki kozala na bongo, mais aza na motema mosusu, alati mpe kaka eza eloko na ye, akoki kosepela. Bino bozala kaka kosala boye te, kolata boye te, e pantalon boye te, e boye na boye. Mais tozomona awo bozokanela bato bapantalon, bakei poto mobimba na mikolo na bana, bato nyonso bazalaka na pantalon. Nani namona liputa te par hasard? Mais wana bolobaka te. Mais ntango boza wawa, mibeko komemekela bato, mibeko eleki mayele. Bomelaka masanga te na poto, omonaka mwasi na mobali bamelaka masanga. Masanga ebomaka libala te. Okomela na ndenge ya komela mpe mwa moko, eke komela koexagere te. Nzambe oyo tozosambela, Molimo Santu kati na moto ezalaka moto. Moto akoki komelaka masanga, Nzambe aye korécupérer moto na ye wana na malembe, azomela lisusu te. Omoni akomi koyebisa: "He, ngai oyo naza komela, nayebi te." Nzambe aza bongo. Soki mobali, mwasi aza bongo, papa bondela mpo na mwasi. Mama, soki mobali aza bongo, bondela. Losambo esalaka. Bandeko balandi ngai, nayebisaka bino nyonso, losambo esalaka. Nasi namoni mbuma ya losambo. Losambo oyo bosambela, obosana, Nzambe ayekoye kodula likambo oyo osobosana, likambo oyo osengaka. Mais tozala toujours na mobolongo na se, kobondela mpo na mobali na yo. Mobali, bondela mpo na mwasi na yo, mpo foyer ekende liboso. Totika kozwa banzete ya minene, komemaka bato na mapeka oyo okoki komema te. Tomona bamama lokola baesclave te, baza basungi Nzambe apesi biso. E tomona bango ebongo te. Sa mwasi eloko moko te ezali na elonga. Mwasi nde abongisaka nyonso, mwasi nde batelaka na yo papa, mwasi nde azalaka muntu na ndako wana. Même bana, mwana soki aye, omoni kaka mama azali, atuna kaka mama. Mpo na nini? Ayebi ke mama nde nyonso. Bamosusu soki ofingi papa, alobaka te, mais meka kofinga mama, akolongola sengle, atie kuna, alobi: "Lelo fingi mama na ngai," akobunda. Mais soki bafingi papa, mona alonga kuna, ntina te, mpo bayebi ke bamama nde bato. Même bino bapapa, mwasi na ye soki oye na ndako, okuti mama te, oza bien te. Nayebi ke kanda amemisaka biloko wana mpo akutaki mama te. Soki akutaka ye, mbela nyonso oyo ezalaki te. Bandeko balandi, nayebi ke oyo wana eza ya biso awa. Oyo nalendisi mpe bato oyo baza kuna, baza na baproblème wana, baza na makambo wana, Nzambe mpenza azala na bango. Kochanger, tochanger bandeko. Liloba Nzambe ebimaka pamba te, ebimaka kaka na ntina na muntu. Ata ndenge nini okoyoka mosusu e mama likambo eza na baémission mosusu ngai nasalaka awa, namoni te. Omoni moto, mama José, émission ngai alobi: "I Nzambe oza malamu, tala likambo oyo." Ngai nalobi: "Ah, émission oyo." Mais tala moto alobi: "Mama, émission wana." Nde ke likambo nyonso liloba Nzambe ebimaka pamba te, eza na ntina ebimeleki na esika ezokende. Eza lokola nkona ezokende ti na mabele, mosusu ezokende na banzube, mosusu ezokende na mabanga, mosusu ekende na mai. Oyo ezala kaka moto ayoki eleko otuni ye na eglise, balobi nayebi na ngai te, ah, namona kaka pasteur yango awumisi makambo yango, nabosani. Mosusu otuni, namonaki yango, kambo Nzambe wana, tika, soki olandi yango, wana ekei na mabanga, oyo wana abosani ekei na mai. Mais oyo ekei na nzuba wana eza kaka asala malamu, ezobunda, ekola ndenge nini ekende. Mais oyo ekendaka na mabele ya solo, omoni kaka ya solo. Mama José olobaki nga mpe, en tout cas namoni bamama mosusu, mama José, ka ndenge yo olobaka, ah, na change kaka wana. Oyebi ke nkona ekei na mabele ya malamu. Bandeko balandi, nayebi ke nakomi na suka na émission na ngai oyo namemeli bino mpona kolakisa bino ke bato bana mibali baza na trouble. Mama anyingisi ye genou nyonso mibale, ezalaki na maboko likolo. Oyo nano asambela, afukamela Nzambe te, afukamela mama kaka mwa ye moko asalaki mabe. Nzambe apambola bino. Ya malamu tozo, ya mabe tobwaka. Biso nyonso tozali koluka kaka tozala na ya malamu. Nzambe apambola bino, napesi bino nyonso mbote. E 2018 lelo tokomi kokende na kosukisa. Nayebi ke ebele basi basimbi bilaka wana, baoyo bakangama na Nzambe na biso, baoyo batikali tokangama, tokozwa yango mpe Nzambe akosala. Nasuki wana, ciao. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo.